Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Mbote la bino bandeko balandi magazine tam tam info ya mokona lelo bino oyo bozwa mi libanda ya mboka pe oyo boza awa na Kinshasa capitale de la République démocratique du Congo. Merci pour vous comprendre que nga Hervé Motay au mufun pays naza na plaisir ya kopointe bino édition ya mokona lelo tika kimia e umela na mabota na bino tofongola édition ya mokona lelo pour na koyebisa bino que président ya conseil national de suivi des accords senza na mukuse Joseph Olengankoyi annoncé qui j'ai dit outil que le coqueur beaucoup tellement tripartite il faut essayer entre senza c'est ni na gouvernement. Bon, ça va détailler dans les commentaires. Oh, il y a merveille, c'est un doux coup. À celle pour la vie. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Président du Conseil national de suivi à accord CENSA na mukuse Joseph Olengankoyi a annoncé qu'il mokolo ya lobby jeudi 10 août réunion moko tripartite oye ko salama entre structure na ye pe ba structure mosusu lokola seni na gouvernement ya mboka kasi mokolo ya bokutani eye banite abakisi na koloba ete bokutani ya masolo yango eza pona biti ya ko évaluer processus électoral oyo eza en cours. Asuki si na koloba ete accord ebeti sete na bokutani ya ba institution yango oyo nyoso pona kosala evaluation ensemble kobongisa pe kotosa date ya décembre pona ba election. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Ville morte au Esalimaki awa na Kinshasa pour na opposition lokola bango mutu ba recommanda ki yango balobi et simbi kasi majorité présidentielle pour na bango balobi eza na encore distraction ya pamba pour les détails na commentaire au ya Benit Diabanza à salle. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Rassemblement des forces politiques et sociales acquises au changement, Oyo ezalaka dirigé et Payet Félix Tshisekedi, ba décrété qui ville morte na Kinshasa. Ba sepela qui na récite ya manifestation wana po, ba tout babima qui tepe magasin était kakite. Selon Rassop Limité, ba lobby objectif eza atteint po na kola ki sana famille politique ya chef de l'État que population eza d'accord na yete. Ka sinangambo ya majorité présidentielle, ba lobby eza nango ba distraction ya pamba. Bango na esika ba mibongisa pona maponami, bango bazo créer kaka ba ville morte. La police nationale congolaise Moussa Kitoko Wapi toujours vigilant pour na kokengela population na biloko na bango mobimba. Nde yango wana major Landu a outa ki ko présenter 13 criminels oyo bazo créer ba désordre awa na capitale Kinshasa ezala ki bongo na commune ya Gombe na commissariat général. Vous avez des détails dans commentaire pour. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Mokolo elelo na commissariat général ya Kinshasa, Major Landu a présenté 13 criminels oyo bazo tungisa population awa na ville province ya Kinshasa. Misatu oyo bozomona na mwasi moko musala na bango koyiba mituka marque IST oyo tobenga ka catch. 10 oyo mususu musala na bango kokotelaka batu na ba kompani pona ko escroquer pe kobotolaka bakambiste mbongo. Pisaria provincial ya police nationale congolaise ville ya Kinshasa euti kokanga ba voleur à main armée bazali 13 oyo bazako terroriser population awa na Kinshasa. Tozali na première bande oyo ezali na 10 bandits à main armée na kati na bango ezali 9 civils pe soldats moko bato misato oyo oyo bozomona na bilili botala bango malamu surtout bakumbi mituka toto bengi bataximen soko moni bilongi oyo zala na ye kenge parce que bango awa na ngongoyo
police Nabiso et groupe de lutte contre la criminalité et siège 20 victimes. Oh, yo va reconnaître Bango. Moussala kitoko na la police nationale congolaise na kokanga po ba incivique nyoso oyo bazo déranger population basi la pe kimia ekota population aza na posta ya kimia e no ya kolela kalela kabiloko na bango. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Bakuti mutumoko ya kokufa na arema tamba kuna na komini ya masina epesi pasi pe mawepa ya population. Bozo ba detay na reportage oyo. Population ya komini ya masina ba alamuka kikaka mokolo moko boye na tongo. Bakuti mutu ya kokufa na kati ya mutuka na wenze ya indu. Selon ba information tozwi sur place. Papa oyo bozomona azalaki soda blessé de guerre oyo azonga awa na Kinshasa akuta famite alalaka na ye kaka na mutuka oyo ya pasi ezaka depuis papa oyo akufaki tiba aja na biso balongwaki wana ata aja moko ya Croix Rouge a se présenta kite ni ya la police na mikro ya tamtam info boyo kandenge batu balobi bon aza ofele a soda ki dressé de guerre ndé to vané na yati na ndé ka ké liba déplacé à bungi biso na ndé ko zonga to moni ayé malade na ndé ayé malade akoubi ko la libanda ndé ya ngwana moni ndé ayé ko fana yoka na tongo to la mugi to kuti soule kéi va kéi a bougé a zolo baté na ndé ngo mona ko mbé baza mpa yaké avé na biso atika fami musika na mbujimai poto ayé kaka yé moko a partir de la guerre Angola, banini a se trouvé à côté de moi qui a eu Luka. Toko senga kaka na ba konzi ya la police, soki moye ezali na kotia ba agent ya Croix Rouge, na ba susiat, po ba ravita ya ka ba kor ya bato oyo ba kufa ka boye. Po boye, ezo pe sa pasi e pa ya population. Mawen. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Erosion moko ya munene ezo sale makuna na quartier Boma na commune ya Mongafula ezo risque kutu quartier wana ezanga na ba veni po bandako e comme na ona suka. Pozo ba detail na commentaire oyo ya merveille sanduku a sale ko na mina. Erosion moko munene salami na quartier Boma na commune ya Mongafula oyo ezo sala ba dega ya ndenge na ndenge. Population elembi kolela pe ezo continue kolela eyebite elobali susu ndenge nini pe pa nani awa tozana quartier Boma banda ko zalai koto nyonso ekeli kolali bulu oyo donki l'état atele la biso kaka problème oyo koto nyonso zalai banda ko tele sekonde nge koma ezo kende boye sikoto ko suka wapi tala bangomba bana classe baleka kaka na nzela osoki mbule zo beta donki pasi kaka je to linga ba konzi ba sunga biso te po ba kuluna pe bazo kimela ka kotoyo donc komi kaka bola moyika na katikata budu ba chifle pru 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 kola bata maboma pona nini bata mabeba koti na quartier toko senga na ba konzi ya mboka na biso basala quelque chose pona population ya Boma na commune ya Mongafula po erosion oyo ekosilisa bandaku pe population ekozanga place ya kokinde. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Bakanga ki bango et pas ba mettre volontaire. Nani ba kuluna oyo ba mesana ko créer terreur na commune ya Kimbonte ke Kasimukwana. Ezala kinde suka na bango, ba pesimu ba détail na elema on. Ba koma ba konzi ya ba quartier na bango lokola disasi wayi wayi. Na ba quartier misusu bango soki matanga ezali na aveni bakoya kosala sabotage ya kosakana te ba jeune oyo bozomona bango nde bazongisa kuluna na quartier Kingasani ekirise ekiri nde ezoko renier ba kote oyo erezima mokolongo wana ezaki mokolo suka pona bango colonel bienvenu na major Igo alali te elongo na ba maître volontaire ba lamukelaki bango mabe po alanda ki bango butu mobimba te bakanga ki bango de 21h jusqu'à 23h jusqu'à tongo babengi doto koti wana
Je suis un coup de chapeau le colonel bienvenu na major Igo Musalandez à Kabongo avec 15 motos au côté dans ratissage. Major récupérer. Dans la major Azoki Mambango na Butu. Kolanda Kulu na Mbango. Kolanda Kulu na Mbango. Biso to sokite. Pour na sauter ma fille de fer il y a ma pango bato pona pour récupérer ba. Koka mwa komona mibali kitoko boye pembe kasi soki bokute na na Butu pardon okolela. Toko senga kaka na bakondi, na kolukela batu ya boye esika ya kovanda. Po bazo mengtete kozala pembeni ya population, po kolelisa population mikonyoso, eza kitoko te. Boti na bango ata quelque part, bakenda ta kosala bilanga, po population ezwa kimia. Boye, kitoko te. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Moyini ya Congolais ezaka kaye moko Congolais nde miyibi baote kuyiba ba kable ya courant na quartier D na Masina po bakodi sa mulili na quartier pe insécurité ekola makasi boza ba détail na commentaire o ya Beni Diabanza a 5 points. Congolais ami lingi tendenge balobaka awa tozali na commune ya Masina quartier 2 esika wapi population balamuka la tongo bakuti kabla ya courant bayibi epesi pasi pe mawa na population pona ba effort na bango moko nde basomba kabla oyo bango moko pe population bazanga ki maloba te na micro ya Tamtam Info. Bayibi to kabla 2 mètres ya 3 phases mètres 2 mètres to 3 phases mètres ya ba kilo wana. Il faut que je fasse appel à SNEL, à la Sirene, à Ibi, à la Zone, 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 tous les autres courant, tant sous 7 fois, tant sous 10 fois. Alors, bon, on doit d'abord la partie. En tout cas, vraiment, ils ont servi de sauter la population. Tout ça, nous sommes à la mission. Bisous, tout ça, la mission, la mission. Tous les autres courants, ils allaient à site, partie commerciale. Alors, nous avons besoin de courant d'essayer du tout. Alors, la dernière fois, c'est la zone de son monde. La zone de la population monde. Quand on doit tout ça, na malamu. To sengi na bakonzi ya la police ba renforcer sécurité na commune ya Masina quartier 2. Pe lisusu na bakonzi ya SNEL ba ya kosunga population ya Masina quartier 2 ba longwa la molili oyo eza ko créer le bango ben sécurité jour et nuit. Yango la Tamtam Info ekobeta tsiboko yoka. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Kalei ngangu kalei teknika si ya boyeza kitoko te. Papa moko na komini ya Masina. Mosala na ye kodoka ka mwana ye ya mwasi. Po ako saka population ke mwana na ye azan eta grave bape saka ye bambongo. Boza wa detay na komantere unyo. Tambola na mokili omo na makambo. Loko la papa oyo. Mosala na ye kodroga ka mwana na ye ya mwasi akosaka batuke azana eta kritik po bapesaka ye mbongo. Kasi mokolo ya lobi ezalaki ya suka po bakangaki ye epa ya ba polisi. Alu beke zapo na pas, zapo na pas te ndo sa bisko swa bomi mwana. Po zene kilokoso ilo veye salise. Toko senga kaka na bakonzi ya leta. Na kopesa ye etumbu oyo ye azo merite. Na kotia vi ya mwana na ye adonje. Boye eza kitoko te. Ata kutumpia kango. Ebongo soki akufika kandenge akosa kabongo. Akoloba nini? Nani nendoki? Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Tozole la maponami, toza na pose ya mokonzi ya sika kota, kasi ya boyeza kitoko te. Bauta ki koyiba ba machine ya rolman na komini ya Kimbonseke, kuna epa ya ba miyibi moko na Butu no identifiye, epe sa ki pasi, epa ya population o ba yiki puna kozo ba kart. Pose ba detay na komantere o yo. Kinshasa makambo, Kinshasa makambo, kasi oyo tomuna kana Kinshasa,
Ezali sosu makambote to lukelango kombo. CNI déjà a lancé qui opération ya enrôlement ya bakart awa na ville province ya Kinshasa Mobimba. Kasi mokolo ya lobby na insiti yula mana commune ya Kimbonteke ba miye bimoko ba kote ki na centre ya enrôlement ba tiki na bango biloko nyoso ya valet o ezali ki wana lokola ba groupe électrogène na biloko misusu. Kasi ba préféré na bango koyiba kaka machine oyo ezalaki na ba donné ya batu kokamwa yawa poto sala enrôlement to komi yawa ba police ba yebisa yo ba yibi ordinateur oyo bazo kisi kene wo sala enrôlement ba yibo na motero wana ba buki na kote to monika ka ba fongoli porte me to komi awa ba tika ka sécurité me to yebite sécurité wana sui bazalaki wapi tani c'est la police pe ezawa tout près. Mais le roi n'est pas bon, il n'est pas bon, strict n'est pas bon, il n'est pas bon, il n'est pas bon. Papa, l'hôpital qui a apporté ça, tu fais presque toute la journée place sur. Tu as même un jeton, il est prévu que nous avons une journée dans ma tongo à l'élo, nous avons une carte électorale là-dessus. Alors, comme si tu es dans Congo, tout le monde a un bureau où il y a un bisou, c'est un bon matériel, quand il y a un bout, il y a un bout qui est tout ce qu'il y a bâti. Mais l'autre, comme ça, il y a un mec qui a une machine. Ko voté yabango mokozi na bango po boye eza soni makasi. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Ye abwe na eko yiba abwe na epe ko senga mbongo kasi azone kaka mokano ya ko sepelisa population ya wete ya Seremba nani vie walo la grand danseur kuna ana sitia ko sakana te taloketa. Balo bakakale ingongu kale technique article 15 débrouillez-vous pour vivre kasi ye kombo na ye babenga kaye vie walola oyo aboya na ye koyiba pe kosenga batu bambongo kasi ye atimbela na ye je ya kopesa population na ye esengo makasi selo ye alobi eza na bakri na ye misusu ba musicien ba koma kobwaka yango deja bato misusu kutu bakanisaka ye lokola azali boma ndokande eza nango ndenge na ye ya kosepelisa population ya quartier na ye pe ya commune na ye mesala bena vine bena yango na po azala bien azala bena normal azala sala tine intercontinental un grand cuisinier mais famille comme de sala ebongo ti ya koti ba prison mutu baby yango suka koma sala ka bongo azala bena liboma pena te bise sala biso kutu bien sala biso sentiment. Il y a un peu de temps. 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 Il y a les rois de la forêt. Il y a les rois de la forêt. Il y a un obligatoire. Il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de respiration en Zambé, au monique badon et que c'est la katamouki. En Zambé, à Pambola, à Pemoutou, Somoni, au monique monde, Oyo. Pour nous, ça, la Bible, on a les abats respiration en Zambé, pour nous, on a un mot repé, bon amour, on a un peu mystique. Mais il y a un bébé, ensemble, les bébés, on a un mot bâcri, on a un caché dans les monanités, il y a un bâcri, on a un bâcri, on a oh boy, bimi. La salle est bâclée, baboule, goutou. Oh, ma petite en aming. Net ma gloria, la seule ma gloria à vivre. Aïba boulou, goutou, c'est là. Maintenant, la posa, on gamma monanga, la pese bleu à gitoko, akanama solo, la gata gichassa. Boyende ezalaka, ye vie walola. Aboyi na ye ba vimbisaka ye elongi na makofi atimbela na ye ideoloji ya kobinaka po population na ye ba sepelaka o pa ko kabela ye ako kabela ye kaka mbongo po asi vivre ebongo yo kaka muyibi boete yokasoni. Welcome TV.
Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. La discipline est la mère des armées. Kasia Soda Oyo Azo Baby sa discipline ya Mosala Soda. Mosala na comme la zone de naba civil kasi soki ya langwe. A comme kana e pousu pousu ya ba civil kwa kende bwe. Azunga bwe. Kitote, pose ba detail. Likamo ya kokamwa au na ville province ya Kinshasa. Komo na lulenge ba soda ya FRDC ndenge ba koma kofingisa musala na bango na komela kama sanga makasi na kombo ya zododo na teni ya musala esika moko na ba civil potala neti awa na wende ya silemba una komini ya bumbu selo ba information tozwi population balobi soda oyo abandeki komela banda tongo esika moko na ba faze soki kwichi ezwiye botala ndenge ba faze ba kumisaka elo kola elo loko ya kusakana. E bongo ya boye soki azalaki na munduki. Tunga kito tanga bibeme ya kutanga. Ezama sangameli alangwe. Akumiko diaranje ba mama bazo teka. Azo kote tini babari. Tima bazo teka biloko. Azo minase ba abari. Talaga na tenia ya msala. Asamsi yango. Akitisi mama bagra nyonso. Kwa na tenu alati kwa na bakonjambo. Batelaga batoko kublati ba teni. Nous fermons ce moussa na c'est que et tant que soda fang desi à osani soda est-ce que nous avons moussa la wana soda nous avons la armée toko senga na bakonzi ba officier supérieur ya FRDC na kopesa na ba soda na bango notion ya discipline po ya boye eza ko fingisa mboka pe ya boye eza kitoko te soda batila teni. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Na commune ya Masina pende moko akomana eko conférer na bakulu na popo tulaka batu mbongo na butu. Soki okute nena nzela pardon kolinga ete po okolela mbongo na yo. Mais avec sanduku apesi bino ba detail ya elema oyo. Botale malambo ko kanisa e mwasi orkaza na e mobali ya se degizaka. Soki olingi ye na butu akobengela ba kulu na po ba botola yo nyoso oyo kozala na yango. Yango population ezanga ki pe maloba te na micro ya Tamtam Info. Eh bango ko balwa ko mwasi akobotola pe loko. Domule ko mwasi me mobali. Na beti saka na e. Baba menasha makasi wana ko mwasi. Boya nokate mobali. Oui, ma bouteille de macho, moi là, banini. Donc, déjà, je vais faire un comme la façon de pour c'est-à-dire, comme je suis sur mon écoute, moi si, on a des mobiles. Dans les mobiles, tant que je suis au Yoko, je vais faire un kangou. Pour que je sois dans la chambre, peut-être à Bimsolo, ma chaîne, bouteille de mbongo et consort. Donc, je vais faire un peu. Pour lui, ça m'a signé à net, c'est bien qu'on est au salon. Pour lui, on a transformé en moi si. C'est-à-dire, au moins, la périque, banini, elle a dit bien, ma chaîne, dans d'autres. Tango yoko benga e, sutiki bo machete abo pa buto nabo. Yo fonza revi. Tozo pesa merci na ba maître volontaire nyoso po na musala makasi oyo bazo sala ya kokanga ben civique nyoso oyo bazo nyoko la population congolaise. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Ezala kinde na elema ya PD oyo ndeto boucler complètement édition mokona lelo oyo vous comprendre que nazaki na sengo ya koprati yango pona bino merci pona fidélité pe confiance au bozo continuer à couper sa biso soki édition mokona lelo c'est pesa kibino to pesa merci na grande équipe technique au basunga kinga pona koma 5 succès na banda pona bino si ma caméra ezala kibongo Billy Singa yende abenda kinga beauté to pesa pe merci na grand réalisateur Marquis Moulo Peka Kamoto a commenté élément lelo. Merci na merveille Sandoku wa Suma Gibiso na édition mokona lelo assisté et pa ya Benite Diabanza. To pesa pesu sou merci na bande ko balandi nyoso ya Tamtam Info. Oyo bazwa mi na Royaume Uni pourquoi pas na Belgique. Ba odine mianda bukanya tu. Yeso kala ni Tamtam Info te na ku mo mabalia ka te punzala na souci ya kozanga biso. Talo shima yepe na Paris. A mesana kolanda biso
Youssouf Makase, Tobo Sanate, Yemoko, Le Boss, 2G. Messieurs, bienvenue, mes salins, pour la confiance et la fidélité. Oyazo Pesabiso, Yako Kumbela Moussala, Okitoko Makasi, Pobiso. Différence Pebo Keseni, Esa Makasi, Biso Awa. Welcome TV, vous informez, Yangonde Moussala, Biso Otopona, Petula Pandai. Pour différence, Esa Makasi, Biso. Toko Umbela, Petoke Moussika, Makasi, Namesalin, To Umbela. Pour, Tonelak.